bote na bino nyoso bana ya Kongo bisika oyo bozali kolanda ngai mokolo na lelo. Lelo na embeli bino ndeko na biso na kombo ya Duki Wakanda. Azali na biso mpona kosolola manso oyo etali politike ya mboka na biso RDC. Sijia liboso tokosolola ndeko na biso ezali oyo nyonso etali clôture ya batravo ya Senko oyo ezali kosalama mokolo na lelo le 27 mars 2017. Vraiment batamboli mingi bake na gauche bake na droite kasi lelo nde bakokutana bakutani mpo basolola basukisa makambo oyo etali dialogue ya Senko. Ya mibale sije na biso tokosola oyo etali arrestation ya Jean-Pierre Bemba. Jean-Pierre Bemba bakondanaki deja kasi baye kobakisele lisusu inane ya likolo. Ya misato tokosolola inimation oyo ya nzoto ya Etienne Tshisekedi. Vraiment ba rumeur ezali mingi na oyo etali kokundama ya Etienne Tshisekedi. Ya misato to pe ya minei tokolobela dossier oyo etali Kamwina Sapu. Vraiment ba massacre oyo elekanaki to pe ezali kolekana na kati na Kasai pe avancement na bango bazali kopusana. Vraiment suka nango ekozala boni toyebi te. Ndeko na biso akobetela biso sete to pe akoanalyse selon ye oyo ye na ndenge ye ya komonela biso toza wana mpo toyoka ye. Ya minei to pe ya mitano ezali sujet oyo affaire oyo etali Failu na André Kimbuta. Ezali affaire oyo elekanaka deja banda 2007 kasi mpona nini ebimi lelo toyebi te. Ndeko na biso akotalisa biso mpona nini makambo wana eza ya 2007 kasi basili kobimisa yango moko na lelo. Tokolobela lisusu oyo etali pardon ya pape ya Roma na oyo asengi epai ya Kagame na manso oyo eleka na genocide na kati ya Rwanda. Tokolobela lisusu ne mwana nsemi dossier ya ne mwana nsemi. Vraiment bantomonaki biso nyonso ndenge bakangaki ye kasi tomoni toyoki pe to pe ezalaki confirme ke bakotika ye kasi bakotia ye na résidence civile kasi ti lelo oyo nanu tomoni eloko moko te. Pe naza korapele bino manifestation oyo babongisi epai ya bato ya ne mwana nsemi na kati na Kinshasa ezali bongo lelo eleki bongo lelo le 27 kotala lobi le 28 pe le 29 mars tokosolola yango lisusu na mbuta. Pe tokoloba lisusu enrôlement ya barwandais oyo baza kosenrole na kati na Congo au juste eza mpona nini. Vraiment bandeko yango basije oyo tokosolola moko na lelo na ndeko na biso Duki Wakanda. Vraiment tokoyamba ye mpo topesa ye maloba asloba ayanola na mituna na biso oyo tozali na yango. Vraiment boyoka ye bozala vraiment na kimia ya koyoka ndenge ndeko na biso akobeta sete mpona moko na lelo. Matondo mingi toyoka ye. Alo Mbuta, mbote? Ya, mbote. Ouais, Mbuta, oza andite, tozanga nayo en direct ya www.masoloyasika.com. Nakolinga vraiment o pesa kombo na o pe bandeko bazali kolanda biso. Ngai ndeko Duki Wakanda. Vraiment nazali militant et puis nazali moto azokolanda biso ma politique ya Congo. Pe naza congolais. Matondo mingi Mbuta na biso tokobanda na information na biso ya liboso oyo etali clôture ya misala ya Senko oyo ezali kosalama moko na lelo na kati na Kinshasa kuna nayebi te Mbuta après kotambola na bango kokei na gauche kozonga na droite banda le 31 décembre 2016 ti lelo oyo décision ezwami te est-ce que oza vraiment sire na oyo na clôture bakosala moko na lelo. Bon toyebi pena te nini ekoleka parce que blocage ezokouta na kote ya Hippolyte Kaname na bato na ye oyo baza toujours na espoir batika alibela na pouvoir mpe baza na espoir bazwa basala referendum mpona Hippolyte Kaname atikala seko na Congo me wana bazokokosa parce que peuple congolais a commis na souka, peuple congolais a commis na souka ya kosuka et puis Senko mokonzi ya Senko oyo azali na New York alobaki clairement
ke bato ya opea ya majorite ya kanambe bazolu kabame mamoka na referendum donc sikoyo nani conseil de sécurité aye ba deja mayere mabe o bazana ngo posa na bango o frene po ba kena sko na referendum ba kena referendum pour quelle raison raison wa kena ngo election bango ne ba sali election sali mate mais eloko bazoko posa na bazoko sala confusion ba ko musu bazoko sepela ok yo le referendum me ba lukuta Congo ba ko tia ngo su na su kontrol ya ODI ba ko tia ngo su kontrol ya ODI pona koni a dirije m'election na ye moko le 29 oyo bazoko voter résolution le résolution wana ekoko mema ke bacha Congo su tutelle et le ko pe malonga yango wana pona classe politique pourri oyo eza corrompu oyo oso batie ke Congo su tutelle ya ODI mabo kabila kolongwa bakozwa représentant mondial bakotia comme président ya Congo oyo akozala na transition pour organiser l'élection kabila kolongwa soit akozala président étiquette azata na eloko mwa kosala te mingi mingi nde basali na Haïti bakolongola ye nde basali na Kosovo basalango na Irak bamboke bele pona kotia alors comme il est mandané exilé batia moka sous-titelle pona ngai batia moka sous-titelle comme ça alongwa po sous-titelle ni ye alongwa soki batie congolais après tokoluka moye ya kobingana nanu barwandi wana po eso balongwe barwandi moso bakobikimela bango moko bakobikimela bango moko po moto azoprotege bango wana ezali ye donc soki ye palongwe eza mwa posibilité moko ya bien batie na biso moto aoni ata Kofi Annan ata Obasanjo ata mundele nini wo bakotia wana ana transition batia ye eza te ke o moko na biso ekomi colonisation moso azokoloba buzoba toza membre ya ODI tosina charte ya ODI na kati ya charte ya ODI makambo nyonso ezali ODI aza na droit ke asala yango membuta NDR chaque année mpona MONUSCO wana membuta na kati yo te me mboko eza ya biso bakongole mpona nini tozwa bapesa yango na maboko ya ODI pourquoi kaka mbala moko te ba oblige lokola baza na posa ya baelection to pe nayebi to juste bazokolukani pourquoi ba oblige kaka te ke mwana mboko azwa pouvoir mais ça promete mais soki ezoko continue parce que na ministre yo bazokoboya kaname na batu naye bazokoboya kosinie bakor wana bazoko trompe bazoko salamba ba gauche droite en attendant batu bazoko souffrir batu bazoko kufale msupo na azangi $10 ya kosomba aspirine malade s'aggrave akufi mais est-ce que na kati ya Congo problème na biso pardon Mbuta Mbuta zela nanu zela toke mwa malembe masolo oyo est-ce que na Congo tozan na problème politique ou bien tozan na problème ya occupation na pokomo to na problème ya occupation mais siko ba ba problème occupation za parce que occupation fali ke a corrompre classe politique nyonso na ba ta opposition ba za corrompi na ba occupant ba musu ba to wakoloba ba zo ko kubanga koloba kona ba ko boma bango ou bien ba ko lia suki ya problème za yango wana lobe opinion te pa comprendre ngo ke ba pona peuple de alors solution ya suka ngoyo ayo kana lelo le 27 pona masa la transition ya kimia tu ina belisho so ni ba kone ko bloquer yango ba ko za résolution le 29 oyo do après demain mercredi on a résolution en conseil de sécurité pona nga do souhaiter so ni ba ko za résolution so ba localité ba cha Congo sous tutelle ya ODI et oh. Problème ité ils allaient de perdre la souveraineté na biso non OK mais MONUSCO aza kuna na kati na Congo MONUSCO avandi kuna na Congo banda kala bazo boma na misu na ye bazo sala ba massacre tout na misu na ye Mbuta lelo ba koya ko tie au juste pour azo solution nini MONUSCO azali na pouvoir voté na Congo aza ba observation na intervention a MONUSCO ka me pala do ko tire aza ba service d'intervention moko aza ana do ko kabula ka ko tia ka kimia mais Congo za munene MONUSCO pa partout te Congo za munene kote musu MONUSCO azali azo na mwa reta batu bakufi aza na pouvoir penate mais soki lelo batia ngo sous tutelle bachange pe mandat ya MONUSCO ke akomi na force d'interposition akoko interposer da
na na côté à côté à ou ya nani ya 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 fac côté ya papa ya armée ou ya police wana kuna pre pour plein nini yo tu akuna plein nini aza monsieur a maintenir de la paix na monsieur maintenir de la paix ako kwa takete mwende shwa wene kwa takete le shwa kanga batu tobo mwibu ya kosa la mwote bakari mwote ilegal na prison batye ene ni batu wana prison batye na mwote mwote mwende shwa kanga droite mwende shwa batye koko soutite présent au Tchawana ya soutite wana on sera toujours étranger basa batu ba personnalité ya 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 mouni ya mouni bakote kofia nan ou basanjo bakote mabudulai wadi ou ya ya suafrique bakote kote ato présent benan tout le monde démocratiquement bakote paye ou bien présent sa transition à garçon sa transition na Mali bakote tchaye exemple gaga alors moutou wana ou sera pouvoir tout comme président de la République. Alors, qui n'est pas compte à la seconde à couper sa munisco droit Mais on est sur la meeting nationale, les lots qui battent Bango. Au juste, au moins, tu as toujours une occupation. Eh, on est dans la cour, il y a un obstacle signé déjà. Et dans la cour, on est sur le dossier de l'indépendance, tout côté, on a. Et ça, sur le tabier, on a. Ma salle, on a un nid, on a l'autre là, on a Haïti. Les lois, c'est moi qui m'y conta. Ma salle, on a beaucoup de salaire. Et ça, on a bien prévu, on a un nid, on a dépassé le problème de la chambre, tout ça, première agression. Tout ça, première occupation. Alors, si on a dénoncé l'occupation, on a dénoncé l'agression, et vous commencez à te bilé. Je suis beaucoup fâché de bilé, puis je suis occupé par l'armée, je suis occupé par l'armée. Je suis occupé par l'armée, je suis élection. Et ça bien. Mais ce que je suis mis le 25 jours, je suis dit, je suis occupé par l'armée, pour que je suis occupé par l'armée, je suis occupé par l'armée. Je suis occupé par Ok, wana bande kubuza kulanda bino moko boyoki eza ide ya ndeko na biso toza kosolani na telephone eza makanisi na ye vraiment mbuta tobona ki ba sango bakenda ki na kat na New York au juste bakenda kosala nini eloko nini bakendela ki pe solution nini bazongi nao ba sango ba bensa ki bango na conseil de sécurité pour la réunion spéciale pour na Congo le ba bensi bango ya la ki pona malo ba situation comme nous okendi alors ba sango abiza ce sont catastrophique peuple a souffrir insécurité a organiser des pipa le bien que parti au pouvoir a soko bloqué parti nous sur opposition a soko bloqué pour aider ba pe corrompu ba soko bloqué voilà ba soko bloqué le solution pour soko passer peuple a soko souffrir petit peuple a soko souffrir de l'odorat et comme la caisse hein ba soko soko tiwa matazuru salaire de bazaye paye tuona tuti pawa ba Rwanda na ba bona ba tulo honso ba salike peuple congolais aza la souffrance po aza la facile pa corrompi po le lobo tuso ba ilega 20,000 euros tira muninga po azo a juge mais c'est ça a rejoa po po aza la mongo de sirivi et komi makasi congolais kala ya pisi po puku ku bazo olia ni au bazo olia deja mwa ezo mongo olia ba presque partout donc tu éviter nini et kokoma suka ndenge nini batu bazala passe ya mosala te batu bazo kufa na pomo ndire donc maladie moko eza ko ezo ba batu bazo kufa normal po mongo yate passe yate batu bazo batu akati zo bazo olia te souffrance et sala manano te na Congo mais ba expliquer Mais voilà ce que voilà ce que nous surtout et la faute il y a nani parce que bah soit disant bah homme politique ne biso bah ça tambola partout na Kombo bah on a Kabila comme moi na Mboka au lieu bah qu'ende pardon Mbutazela na sisa Mbutazela na sisa mutuna nanga bazako kende comme masango ya Congo Kabila comme moi na Mboka mais Bazako mema Kabila lokola mopaya te lokola Rwanda te. Bango bazako mema sango ya Kabila place bazako tambola lokola mwana mboka. Tamso za foti na bango. Na lobi mboka eza okipe. Eza ki mboka eza okipe. Oyo koluba okangara. Leo na kongwana opoza eza raga ne mwana nsemi. Oyo lobi ouvertement publiquement ke aza Rwanda chauffeur de Dar es Salaam azo ngana Rwanda. Nanya kukuluba ngu na muka wana batu tu bazo wana nenge wa parabol mimi Frank Diongo alubia ngu na nenge wa parabol mebakangie kaka nani huwa alubia nenge wa parabol keno vedani nani alubia keno mbo wana bisho zao kipeti usumene leta jisku usumene leta bazo wana nenge wa teknika nenge wa basa kuna bulu kume mutalubia ngu uverte ma izali nani ne mwana temi malo bande wana o wana opuza luba mo Alors, parce que vous ne pouvez pas, ok. Mais je vais même pas vous dénoncer que tu as tout mis moi, c'est un Rwandais.
Mazur ba ngutete. Ngoko ya kabila ba koloba. Et puis problème à Congo est que Kabila manda na esili a sali manœuvre pour arrêter de la élection pour aller au toucher na 2015. Ba ngoko me rechange mais moi article et simité. Ngoko simba ba pega kate. Tara ba ngoko te kate ba mamba école ba mambo ma mere ko te kate ka. Tona sanguta ndo ba zote ka Instagram. Ni san lolo ba zote ka ko. Mushi. Ezo te ka. Sangote pendant de partout, vous allez sur Mango, neve à moi à Kagame. Vous allez sur Mango, modifier ni l'aéroport à Nolo, pour ceux qui ont été à l'aéroport, pour dire que nous avons musique. Pour ça, boulevard à 30 jours, on a mis à Mango, des façons qui ont cassé les Yindi, avec quoi qu'il y a la boulevard. Mais si Mango a été de la Gome, mais comme on a été simbaté, mais comme ça, la main samedi, et on va comme on a été à l'aéroport à Nolo, alors. Nani neve ya bosi ya Kagame ya yende mutalika somba asumbi deja tukatele na nzela somba nini nini ya nini isanulu wana ba lokalize mechiria kote mchusu ya muna usena mechiria lulubo tele mapufongo la misu mateke mele mateka su ista po mechiria makini wapi mako dekoleza kutelokalize kwa pomo utuwa na kumisa hotel hotel mwusu kise getuwa sugusi etuwa ya uzala kumena aeroporo mwamba nga mungu donc tout ça est en occupation Congo est en occupation ma congolais batelema po oyezo na Congo to ebite za nini eza liwa to ebite za nini fe di mon to ebite za nini batu bazo souffrir na niveau ko sakanaki matondo matotra batu bazaya ya kunda konda. Ouais, matondo mingi vraiment moi na Congo il faut yemoko atelema soko telemite e ko dala pas ipo na biso nyoso mtrole kana mutuna o etaline mona semi ne mwana semi tumona kibiso nyoso ndenge bakangaki ye bakangiye bakangaki ete meyemo kwa mipesa ki ndenge tumona ki après avoir komi pesa e pa ba policier ba memie ti na makala kokenda komi na makala kuna ba ndenge le kaka ya ba sambisiye ba pesiye ba kondane bon ba kondane ete ba rubiki yaza na oui dossier et loko dans la quantité ne va lobe loko dans la quantité ba pesier ba ni batiaye na résidence surveillée bon banda décision ne ko ya ki résidence surveillée ti lelo yo ne mon ancien mi pe na nuto ki sangu pete abimi pete aza toujours na quatre na makala au juste et loko ni za ko le kana pour la sujet ali ne mon ancien matondo na journée à lobby avocat na déjà ou te ko déplorer ki faut abimi ça na risa sirve possible signer ba papier nyoso mais problème est na bango ba tout ti pa ba liko mona mutu a lobi vérité té bo o ne mwanze ba lobi za ngo vérité et politique na meza Congo na yi bo papa na Christof Kanambe ye mo ben interview mo ya jeune Afrique a mima ya ngo et puis ti lelo a signaka na Congo ya politique Kanambe ma preuve c'est belé ba investigation belé sali me kola ga tanga na Tanzania ba école française tout est à l'okuta atanga kuna te et puis wana ya Joseph ya Laurent Désiré Kabila azali baba Afrique du Sud o baba pouele ke aza frère na bango te c'est un Rwandais donc azali ki approche ya bona bango ya famille na bona bango c'est un Rwandais ba vérité zali mais ba problème ne mona te ba lingi ba bimisa ya réseau servé ba ka esika bango ba lingi ba proposer ba te na hôtel inverse ou eza pemene à la voie des Aïs mais déjà, chambre wana est déjà empoisonné. Bachak déjà empoisonné, la kachuna, ma poison ma miante, ce que les fous ma déchets iranium de façon à côté, et vous me laissez à belle cancer et bémier la liwa. Comme y'a pas à ça, y'a pas à l'oubité, résidence surveillée dans la résidence dans l'aï. Et ça la n'est pas ou basura na la police va pouye na kuzonga n'ingwana, atana litoku na olala, na lingi na ndaku na nga. Bango baboyi. Baboyi kuna balingi bache esika bako boma ye yango ye amitike line na prison baboyi ne kokende esika bango balobi yango abitike line na prison parceke ndenge aza na dossier eza vide eza na eloko te frank dinyango bakangaki ye balobaki ezaki fragrance fragrance eza loko bakangi yo afrakan deli mabango bake kosambisa ye bakondane ye ozomona me ya ye baboni preuve eza te eloko mwa malongo eza te oyo bako kokangela ye ye ase defandaki bango nde bayaki kuti mabo baboma ye soit lakini na défense te mela kufa même na ngiringiri babuma batu mbangonde babumi batu bazo massacre nde
ba matino matake ba pepa inyoso donc situation ay zamengwana ba ngotsu tsusira ba ngoya lisko ba zoze la parlement oyo illégal au mandat civil le 17 février et jugé na parlement wana aza prêt ya ko répondre pe ya ko tcha ba ngona confusion nenga mudamba mudamba uto tcha ba ngona confusion na bimisi ba preuve oyo soko la kisaki nyoso ne za montage nyoso ne za tikage pour na kaka mutu oyo alobi vérité aliloba dévoilé ba mabe ba tosité ya pouvoir l'occupation oyo et politique nambe azoka mabiso na ba tuti pa wana ba tana o etali lelo manifestation elekana ki batuyane mwana semi basali manifestation lelo programme ya manifestation lelo zali ko salama et ko zali sous lobby le 28 na le 29 mars 2017 okobani ni pona o etali ndenge ba zuli kanisi wana ya kotambula pacifique pona ne mwana semi ezali malamu mingi parce que longi Congo azo ko mérité ko za na prison te azo meza la liberté pona a continuer musala na e pona ba Congo na mobimba oyo nzambe atindaki alors ezala malamu nde ba Congolais mususu ba poursuivre ba landa ba soutenir yango e alors MLC IDPS na ba parti mususu ba société civile ba poursuivre yango pour solution zali ya manifestation ko manifester tina nivwe koma na nivwa soulevement populaire pour na kobenga na i politika nambe na ba Rwande o ba okipe mboka na biso o bazo koya komonisa biso pasi tomoni pe secrétaire général ya IDPS ye pe a lobby ete soki le dialogue ezomi décision nange ezomi te a kopé sa mot d'ordre na ye lobby mardi bato babi malibanda BDK, BDM, pour na été tout le monde. Parce que solution à Congo, c'est ça qui dialogue ou anate. C'est dialogue ou anate parce que mon colombo te kaname a rondi ma dialogue ou anate, c'est la désavantage na yi. A rotiara la manevre, a rotiara la boulou yeke, nene tozo ba leo na rata kishasa, pour na mwa enyo se beba, pour eko maga na avantage na yi. Yangore ou sa la malamu, Congolais ne sont pas azali, étudiants, travailleurs, fonctionnaires, kobi malibanda, bataba église, tobi ngana ba Rwanda wana ba kindi. Burkina Faso asala ki yango, comment tu te ko sala ngoti? Solution za yango wana parce que moi je occupé. Eza ba élection, eza solution ti, ba o tricher, ba o tia Rwanda, ba o tia jumo paya. Kubengana na barwandi bakindi bokifaso na lo apre to zo kala biso na biso baba na mboka to bokisa mboka na biso ezabe bien pona dignité na biso atondo wana za pou kolanda siko yo balobi na information ke secrétaire général ya Senko abe don ancien chole alobi ke lundi oyo le 27 mars 2017 ba évêque ba décider ba sili sa mission na bango na poko alelo oza na moya ko loba ponang mais basi sa mission on a pourquoi le signature pezwa ma so signature zo mité wana te koti malamoko na anarchie parce que ben chose là illégal et puis illégitime moko le za ni na muto aza légal muto asale ke koma ne mwana za politique nambe alors il doit être sanctionné il doit même être arrêté asale trahison ya moka. Mwongo wabe eleksyo apwe si te, eleksyo se organize te, tu wana luka ko manipile pou na aproje manda na eme akukukate, tuko lakisa eke izambo kana biso Kongo, ye azamu paya, akuzonga na Rwanda, akuzonga na Dar es Salaam, isika zelagi taxman. Matondo mingi mbuta voma na o niso tu osili koyanula na mikro na ngayi. Toko kende na o etali inimasyon ya njoto ya Etienne Tshisekedi wa Mulumba. Vwema banda Etienne Tshisekedi wa Mulumba asila kiko tika biso tilelo oyo. Esengeli bembe na ye ezonga na kati na Kongo kasi ezali kaka kozonga te. Barimer ezali ko bimaye te mingi balobi bakundiye na kati na Belgique. Na ebite ndeko na biso. Soki likanisi na yo ekozala boni pona na oyo etali desordre oyo bazali kobenda pona kokunda Etienne Tshisekedi wa Mulumba. Desordre oyo ezali travailleur ya majorité oyo babengi na koma Roger Lumbala
yemutu abimisi imerwana abimisi ba imerwana ba musuba lubike bazuko kile ukunda yeko tunakabe ya kamwanga me bakundi yena nuna belichiki tepe bakundi nano papa di sekirite zoke nilupe mena demwa tile lo bakundi yete eza pasi pe eza mawa me likanisina wewe za la boni likanisina wewe za la nini poto mwona ki andre kimbuta popoza ki bangomba kunda na gombe famii biologiki ya pe politika ya etenti seke di babo ya ki yango bangomba lingi bakunda na permanence me likanisina yo eza eko za la boni teli karisi ya lina basuso tuyoka ike bakunda ena kabe ya kamwanga ya ngonde iliki malamu mazana rezo wabu ya bakunda ena gombe kuna parce que na gombe kuna bakundi kuna on sait jamais na minicho yo bato bazoko kipemboka to lobi lobi trouve pe kokoya e kuza la pasi or que papa Tshisekedi aza hero ya Congo aza pe ntumwa aza moto aya kipela mission na ye pona Congo na biso alors e kosenga bien e kosenga malamu bakunda ye na kabe ya kamonga na mabere na ye valideri nyoso bakunda bango na mabele bakoko na bango pona biso pona Congo eza malamu mingi lelo tala ndenge kamwe na sapu bazoko bunda pote ba Rwanda ba moni richesse sona kati ya Kananga oza na kati ya Kasai balingi bazwa yango bakomi kokoma baluba po ba deloger bango basa mabele na bango me tango bakundi papa Tshisekedi na kati ya kabe ya kamonga eza symbole ke mabele wana ya mabele ya baluba kutu bakutunga kundaka kumu na biso kuna prevane makabe ya kamonga baso munda paske tile lo ko ya kumu to mokozi kamwe na sapu emona na te fuma kunda ye na mabele na ye pwesa la sine bakundaka ye kuna prevane prezident liboso ya Congo papa Joseph Kasavubu bakunda ye na mayombe General Masiala bakunda ye na mayombe tozana mutu oyo mutu nyonso la Congo na Afrique azokolo bakomone lelo mukoloso na monoko na ye ezali nani ezali mfungu kimangu bakunda ye na nkamba epui lisusu soki tozongi lisusu president na biso Mobutu amisalelaka bamuzole na ye na Guadolite esika bakunda famili na ye nyonso pe lelo soki kor na ye ezongi bakokunda ye na Guadolite ezala malamu bakunda mokuhero na biso ya Congo papa Tshisekedi bakunda kabe ya mwanga ekosala pe development ya kabe ya mwanga bakutonga mozole ya kitoko batongi mize esika ya kutya misala nyonso oyo asalaki bafoto na ye barencontre akutana na bakonzembele ya mokili epi ekopuse bango badevelope Kasai badevelope Kananga badevelope kabe ya mwanga mpo baturiste bakuta monde entier bakenda kotala ye me ezo pekisa teke koru wana ya Kishasa fo e ya Kishasa matye yango na permanence na pae di peuple bapesi yango honneur baprese ya monde entier ba grand leader d'opposition ya monde entier lokola Abdoulaye Wad lokola baprese oyo ya Guinée bakoya bapesa ye honneur bapesa ye na motoni matondo na oyo ya salaki sima bamemi koru wana bake kokunda yango na babele ya bakoko na ye nazopesa pe merci mingi na ndeko na biso oyo azoki likanisa malamu ndeko na biso ya moyo ya mokongo ayembaka na kombo ya Felix Wasekwa papa na ye nakufi awa ake kokunda papa na ye na mboka na bango banibu pe alobi yango na bamanzela mike na baetando mikeke ekozala malamu tokundaka bango mpona kobatela pe mabele na biso nakopesa solikani ndakisa moko ya Mandela Mandela mokonzi munene lera akufi bake kokunda ye na village natal na ye babiti bakunda ye na prace ya ANC babiti bakunda ye na bagrand ropo ya Afrique du Sud bake kokunda ye na village natal na ye eza pe signe mpona kolakisa mabele na ye na Afrique du Sud pe mabele tu Mundela asalaki asalaki ferme na ye me soki bakundaka muntu mwindu moko kuna mabele wana fo ezongela bato ya mwindu mutu ya famille ya bato mwindu wana kokunda eza malamu meme lelo Andre Kimbuta asali commerce ya kokundaka bato esengone bakufaka na Kishasa bakundaka na metropole wana bamongo ebelebele azwaka mongo na cimetiere wana eza babe neti mari misapo soki bakenda kokunda ye na Luozi eza kozala kutu mweshe pengaza na sekurite makasi na mabele na ye papa Kanza bakunda ye na Luozi lelo tozongela makambo wana bakundaka na baprovence
et qu'on a malam ou combattre ma belle. Ce qui est exemple de mon amour, ma oumou na bisou, ce qu'on a dit, le cimetière ma oumou, même ma tadigibala, ou le cimetière de ma oumou, ma tachafa, ma lèvre ou ma disant de ma sali, ma soukouna ou ma founoua, même la nappe ou le cimetière, et ce qu'on a ma belle ou la bisou. Et la belle abisso, Bakunda, Banavada, Kazamu, Bantan, Bokunda, Nubana, Kisan, tout partout à Mourakurmo, et ça, problème d'amour, Kekutu, Jemu, Tunakamio, c'est plus moins cher. Et pas cimetière au foutre à 5000 dollars, ma belle amour, Gouna et Bouquet, vous foutre à Soussoukinengini, mais la carte à Bélé, à Kokuna Bisso, et qu'on a la bière, Mounyama Kunina Manyama, Mouyombe, Mounyombe, Mouma, Mouma, Mouna, la Kunina, ou la Équateur. Kuzala sini mungu malau mama tuzana poto awa na Europe na Belgique awa Alman France tir kisoka kufi makunda kaina Turki kore kuta na Turki mahudu mazala masinans masala ya baliwa oi zala kate ma muske kisoka futa na vero chak ma vero soka kufi maluwa ekei na poto kaina kisoka muta kufi basungu sina kishasa mina wakina kungo lemsu maketi kundaina matadi maketi kundaina makisangani tumuna yango leto poto ba 20 ans passé mais le nom cela va susciter ma trozo ko banga pe pona nini ukunda mutu chaza boye lobele ba rwande ba eko timu la mutu wana ba blunguli ko rwana ba soyi mabeli ba tunginga ko basi mitere zo ko bunga na kishasa sintera kintuka et presque c'est là basi mitere bele ba capitale zati alors ba tomo zo ko sila mko mso ba rwande ba ko bagelo ya mboko na biso bola ksa preve preve za ba tomo ya mola beti sete ba ndego ide pes ko ba ko yokanga Matondo. Matondo. Matondo mingi, matondo mingi mbuta, oui. Matondo mingi na likanisi nao siri kupesa ba ibadali kulanda biso. Me mingi abande kubako tuna, bako mituna biso. Vomana ndengo siri kubenga etenti sekedi wa mulumba ero. Otalisa biso, eloko nini weko lakisabana na kongo ete etenti sekedi wa mulumba azalaki ero. Ero ya etenti sekedi zaka na likambo moko. Tshisekedi alongola ki bato ko banga. Tshisekedi abanga ki te. Lelo bozomona oyo kanambe na barwande, bazoko buma pe na mama yele. Bazoko buma pe na ba poisson, ko fabrike mabwa mike mike. Me bo mutu na renna ye, azale ko buma vis-à-vis. Tumona yo bo na papo ka safubu. Tumona ne bazoko buma bato so ko boka na fleuve. Donc, à vous, mais il y a Banga Kité. Ou à mes amis, parti unique. À Banga Kité, Peko Banga Tewana, Yango Atikeli Bissou. Héroïsme na Ezana, peur. Il n'avait pas peur. Ti à Bangi Pe Kabila, Kabila n'a pas Banga, Ne pas Luki Moué, Nanéli Liwana et la Koufi, tout ce qu'on soupçonne des empoisonnements. Parce que tout le monde est allé pour la Koufi la Moulie Primonique. Yango pe mwaki papa mbeba saolome yango pe mwaki papa Charles Mundo Simba yepe akufi na yango yango pe zon susone biso ke eza na yango poazo ba akukie kubungwe na poazo pona mindu kwa kakite me azalaki na kubanga te il n'avait pas peur
et puis Azala est la seule personne qui est là où il y a quoi comme ça, millions de Congolais. Matondo mingi mbuta vraiment na likani sino sili kotali sa bande kobala kolanda biso tokoleka na sije na biso mususu affaire o le kanaki entre Fayulu Martin Fayulu na André Kimbuta ya 40 000 dollars o le kanaki banda 2017 vraiment ba uti ko André Kimbuta uti ko bimisa yango sikoyo okiko e bate pona nini na bimisa yango kaka sikoyo banda 2017 ti lelo to comme na 2017 Et la stratégie à la majorité au Rwandais, stratégie n'a pas pour affaiblir l'opposition bien. Peuple a dit sa peuple congolais que moi condamné à bisou de donner Simbuka, Bango peut pas condamner Babi Simbuka pour tout le monde à Bango et Longo. Et ça n'a pas communication parce que Babi 40 000, mais la basse route au Bango et ça 40 000, et ça 400 000. Et pour ce qu'on a une explication, André Kibuta. Alors, il y a 900 qui sont morts à moi, Sinaï. Je suis mort à Mais là, la zone qui est mort à Parce que les gens à moi, Sinaï, ils ne sont pas à moi, Sinaï. Mais qu'on est dans l'ambiguïté. Donc, c'était une communication pour la briser. Nani, parti opposition passé, opposant à tout, il y a Kakuna na Kingakati. Il y a Kakuna, puis mon toit, après ça, il y a un bon Yewanande. Baka otika pana ye ya ke ko fisa bango na butu buso la boy bosa la botina ba parlement ba zoba mongo pona ko laksa ke nous sommes tous ensemble les arango opposition corrompu donc ki bazala bango classe politique boko donc immédiateté za makati na kati wana yango mone zalaki communication pour communiquer ke biro mo lya na biso pour bango ti baba o baba ya ka bazala bango bati balia ka mongo banakala Batumo bato lia pa ke pa ya katumi lelo bato ko lia pe kuna pa ya kanambi donc pona ko lakisa wanga ke tulia ka biso tulia ka ngona muni opposition ne za ngo opposition moko pourri classe politique za ngo classe politique médiocre donc bango tu bazala bango na tina te bazala bato ko changer bango donc to ko prochainement so ko to bengani ba rwande to ko tsa ba gouvernement o ko ya ba jeune ba ministre ba 30 ans Ne va tirer ma salaka, ne va rumba, ma salaka va 35 ans, ma chère, pour battre un osso, ma salaka va tout à monter ma rouille, ma rabat, mais c'est que ma poche d'abord. Matondo mbuta, matondo mingi, toko lekana, si jena biso, etali kamwina sapu, nakati nakasa ikuna, tombona ki video, esila ki koleka, ba soda ya FARDC, baza ko boma batu, en live, ezali ma kolekana, bazali ko boma, bazali ko finga, ba tunaki yango na, paya, Lambert Mende, alobiete, ezali montage, melelo, tozali ko mona na montage, Lambert Mende, alobaki, bakangi, quand même une banquette c'est l'eau bango n'est pas sali bakangi quand même ba soda mususu ya FARDC ba ou a participé qui n'a massacré wana au colbani ni pona na likambwana likambwana ya kamwana sapu d'abord ezali bazokuluka babingana batukuna na kotia kasai passé ezala ba richesse moko stratégique ou ba découvrir kuna ba coltan ya niveau rigi ou za makasi Ma produit belé ou koide pour na électronique pour misale belé. Alors, tellement ma Rwanda bali ko yoka place likabozate, balingi basala moyen ba déloger batu. Ba créer trouble wana, yango monike, ba bobina chef coutumier, pour na lem souren souba remplacer chef coutumier ni ba remplacer na minembo. Ba chapa ve Idi Amin ou atalaki na ye, moutou wadou teka makasu na ye na Selimbaou, aza na ye, Rwanda. Papa c'est mon canapé à Mozagua, et voilà le ministre intérieur, général Mozaguana, Ndegonaye, Bazoka mon canapé à Mozaguana, Ndegonaye, Rouberoa. Donc, Bazoni va passer à l'ombre, à niveau ya Kasai. Ya moto moni Ndeko, Bandeko mingi, Batoumoto monike, et ça va là, on va kunda, bakor, on va kunda, et c'est qui kuna, et vous allez malamu, pour ma elle ici la bango. Donc, on va t'accamouer dans sa pouana, mais Bakokokate, en tout cas, l'on a Nébazoumunda, Babunda. Alors, pour la bateau babomaki wana, ou bakangi basoda babomaki wana, mais fallait pas kangane kabela. J'appelle même bazana prison, bakangae pour la soda ne bakinaga ou baboma batuna Centrafrique. Basuko basoda babomi wana, basoda soda kaname, chef suprême armée za kaname, yende moutou atinda ki babou babatuna.
pesa ki orre yuti a partir ya mundi ya mukundire musu atana Rwanda kuna Kagame ke boma bango koyoka mawate yangune basaili na mundi ya kumuna makumo ni basaili na Kishasa iso sampiche chiwe oya go pesa orre chef supreme yini unja kukangama ye muta kukangama ye muta kukabaka ngane ye yenda kukangama suka na wako samba apona batu wakufi ya pride 4000 more ba dini ba fosse ba commune zuko mona na tuzu lolo ba lobe kumi presque 27 fosse commune 27 lo ba zokunga ba tuka bikundela ndengwana pona ba timisa ba preview de ces mimi ba kusuka na bango ba kusamba ya nguto tala ndenge mambo zuki ndila ba kusamba matondo mama. Ouais, matondo na o etali arrestation ya Jean-Pierre Bemba to utaki kolanda aba ki selier inane ya cybernation. Est-ce que na oyo bon baba ki selier inane de plus na 18 ans o ba pesa ki liboso baba ki selier inane ya commune 19 ans mena ya prison. Situation ya ngo oyo ma Jean-Pierre Bemba et au juste et le koni neza koleka na kati. Jean-Pierre Bemba azalaki opposant de poids pour na Kanambe. Ya ngomoni ba commanditaire na ba sous-traitants na ye mo kaname exécuta ba sala ginyoso ba tinda ye banda mboka pe ba condamné na lokuta Jean-Pierre Bemba za inosa mutu kutwa da ke penza na kati makambo na patase ba enquête ite ye ni utale na kati makambo na ezala kanda musuza ki makati wana e mo kusida tope pona ya projecti patase ba ngaba ngole banda kala et puis na bango kaname ba lokuba créer histoire wana mais akena recours mais pour la simulation on a on va passer à une année normal à loi européen dès que j'allais lire comme à connaître il y a 18 ans et au coup d'arrêt à la 18 ans on a déjà été en passé 19 ans et au coup d'arrêt à 18 ans on a mais et akena recours total là dès que négoya parce que si à ça il fait déjà presque 10 ans la loi européenne j'allais sur ça il y a 3 tiers il y a peine à yo faut pas mimer ça yo Bazatine ba village mike na ba seke banza baza partout ba iniofa bazoko suma mabele yango to telema pona mboka na biso emeka okende liboso matondo oui ba rwande ba koti ebele na kati na mboka na biso bazali komona bango partout baza konsarole na konti ya RDC mbuta bazali kotambola partout ba msusu balobi ba msusu baza kokende meme kosenga bangunda na libanda ya mboka na kombo ya RDC sete nini kobeta pona likambo yango yango bandeko tomonaki bazoko sarole na Goma mingi ezali pona bake ne bubwaka ngunda misusu pe ezali po bake ne bubwana na minembo bazwa mwa batere na bababile oyo barwande bazoka bazwa po elakisa ke baza bana mboka me mingi misusu bazali po bake ne bubwaka na Uganda na Uganda vers frontiere na centre mwa ngunda eza kuna eza dirije na batuti soki oye na karti de lecteur ya bien oyo za Rwande bakochao na liste ya milite bazoko forme soko za mama oza na bana nayo bakosala tu ba reconnaitre yo kuna kobo kingunda bakotela dosiero na Kampala et puis bakotransfere na Etats-Unis na Canada et puis na Norvegia wa na pays Scandinave na Suede na awa na Denmark bazoko ya mingi bapei wana na ba Nouvelle-Zélande mais ukumona mutu Rwande aza na kadi ya identité congolaise pour année parce que basalaki mingi bakarte mabe bakarte oso ekei ba identité so ekei bakada orolma wana oyo ezala kola ka identité lelo na Congo so ya na babutembo bakiti na bafrontiere nyonso bazokosomba yango soki ozwi yango gouvernement Rwande mo akopesa yo mbongo okende kobwaka kuna lelo kobwaka bakosala tu ba Rwande bazodirisi biloko wana nyonso mpona bazokolingaki soki ba Rwande baye na identité congolaise batangi bayekoli baklase belebele bakozonga plus tard na Rwanda bayekokota so baklase o bapei na mboka uwe na Rwanda pai bazokotangisa kiluba bazokotangisa kichoko bazokotangisa kisuku kimba
Kala, Kiaka, Kimanyanga, Kintanu, Bako Kindibu, Kimba Kimoma, Balang Nyoswe Bakongo, Oya Biso, Kimbunza, Kingwandi, Kimongo, Kimemi Kitetela, Basali Ekol, Wana Munene, na Rwanda, Barwande Bazuku Tanga, Poler Bakuyana Kungo, Atomunye Lungia Rwande, Alubilo Kiluba, Alubilo Kichoko, Alubilo Kisuku, Ogusuka, Lubiga Zamana Moka, Yango Bazuku Sala Pla. Pour la bouteille, la mission Moka, Tofongola Missou, Bandeko aux États-Unis, Bandeko aux Canada, na Norvège, partout aux Ali, vous dénoncez à Moké, Bato, Bayeko, Bazar, Congolais, Bazar, Rouennais, comme ça, par instance, Bamboka, le Talango, Baben, Bamoukanana, Barifri, Bamona, Rwanda, ce sont des Rouennais, Bazos, la planification, Bamoka pour l'occupation. Malgré la zone, les Congolais, les Mounda, mais Bamboka déterminé. Déterminé que Bagouva la Congo, ta santa, Bango Bagoukunza, Congo Mobimbawana. Bazouta la programme la Mouza, ya long alain, Bayam Louisa Moulaï, Bazouta la Moussika, que Bassala tout va occuper Congo généralement. Et puis Tiba ou annexer Congo, la Conti Rwanda. Idée la Mouza Wana. Matondo. Ok, matondo mingi, mbuta pona kosuki sa, tomona ki pape, alinga ki asala visite, nakati na Kishasa, anila ki yango, nasima tomoni Kagame, akenda ki kuna bakutani ensemble, pe papa sengi, Kagame bolimbi si pona, ba genocide nyoso oyo, basango mususu, ba papa mususu, soit disombe basango, ba participa ki nakati na Rwanda. Okoloba nini, po Rwanda, zako boma biso mingi Rwanda zako boma biso kaseloko ya kokamwa bake kukutana lesusu na mobomi yeko ami bengi moto na nzambe moni ni okobeta tope sete nini okoloba pona likambo wana matondo mama esalinga pati na mawa kumona ke pap ayami piromani ya moto achaka moto moto asala genocide ya Rwanda ezali Kagame de Moulay wana yende mutasala genocide wana moto tuzubinga eki kwata musilekete mokubuye yende mutu aprovoka genocide wana ababeta avina abiyat masasi babuma bahutu babuma batutinda bubango babuma bandekona bango pona bazwa ngo pretext ke bazuku bango baza minoritaire ye moko lelo basabusuki batange tuti mo basambisa ye azoko boya basoni se mbele bakufi pona bazoko dinonse ke ye ne moto organiza genocide wana esalinga mawa papa moni yango genocide yango bamemi yango tina Congo 8 millions de morts na Congo okipaso basali kuba ko viole tumoni bato mbele oyo bazalaki ba chef ba rebel baba bakunda batware ce sont des Rwandais akoti na Congo abomi ba Congolais 8 millions de morts bazali mbele ba bokso tangana bango wana lelo bazana Rwanda ye wana lelo bazana Rwanda protégé azokolia na ye tuwe kumuna susu general oyo kama uti kurefule mikolo na Kishasa umuna ye segemushe general de brigade wata kina Congo abomi nonansi Congolais baye kumuna ya abomi ba nonansi Congolais na ba OLG oya droit de l'homme ba pesi batangie bazo ba pesi na Monisco azumusi na Rwanda atindi na uwe plasa azo kumela na ye masanga na ye plasa ubina na basine ba Rwande jen general Rwande baza kombia o batika na kati ya Congo luku na ye ya visa vinding wana ila tiwe ezana ba information su Hollandi na ba net izali na RFI partout kumuna information wana izali kabu ya solo ba Rwande babu mabiso ya visa vina mbuka mabiso ba Rwande bakoti partout tina lufu bakoti na ba marchi na biso bakoti tina ba frontiere na biso nyoso na Kayemba na Tikapa partout Rwande akoti baza na somote webaye baki baza suicidaire tukubinga na bango bakukufa lokola ba soso ekozala penza buma buma Rwande tika nyuka ekokoba ningwa na benda partout bakukufa lokola ba soso bami bimila bango lero matondo wato zonga mwasi mana likambo uti koloba ya lufu oyo etali lufu na bon oyo etali lufu na frontiere ya entre RDC na Angola eza koleka na commerce moko eza koleka kuna me na evite soki eza ba rimer me betele pso non sete na likambo wango pona ebi mamingi te na likambo eza pasi mingi likambo ya lufu mama ba commerce congolais
ba homme d'affaires congolais, ba coopérateur économique, ba komi ko kiko sala ba chana ba wana lufu, tu ba komi ko sala ba transaction wana lufu. Et pourtant, biloko bazo ko somba loso, ba futa, biloko mbile, nyonso, ba sala ka wana ngola te. Et ou ta ka libanda ya ngola, na zi part. Mais pourquoi bazo ko somba wokuna? Parce que douane na ngola, ezan no moins cher, et puis douane ya ba produit à première nécessité. Et ça très très moins cher, presque, n'est pas la terme douanière en exonération. Pour la nini, ce qui va foutre une douane mouke, écoutez moins cher, peuple paye à Kouakoulia. Quand on va dans la Luanda, on va dans la Biloko, ils ont partout, Macaroni, Macayabou, ils ont partout, ils ont Biloko, ils ont Bili. Pour la nini, douane, Biloko, après, ils ont moins cher. Mais bazo marabiso, ba ministre tout ba legaki, ba tche douane cher, ba premier ministre, ata o matata ponyo, o asali soki nini asala eloko te, ata o yae azo ba badibanga, eloko bokote, azo okipe pati ba peuple te, yango ba gouvernement oyo ya, douane ya biloko après les efforts la moins cher. Exemple ani, moutou azala ngola, a commandé conteneur ya 40 pieds à l'osso, soit disant exemple na 2000 dollars, a fouti mbongo a fait matin 4000 dollars, et sali 6000 dollars, mais pour la 4 ans à 2000 sacs à l'osso, au moins il y a qui sacs à l'osso, na 2000 à 10 dollars, il y a 50 kilos, à rejoindre la bénéfice. Or, ce qui m'a fait la wana Congo, et qu'on sala bien, parce que les gens vont plus importer. Loi ne vaut la moins chère, mais importer, c'est pas qu'on allait bêler, et qu'on revenir, c'est ça. Recette de côté à la caisse à douane et au côté mêlé le rapport à Matali, rapport à Bouma, mais pour ta terre, bah la soumignité. Parce qu'on préfère pas importer à mon sous-couvert, il y a battu le monde Angola pour aller grandir là, il y a Loufou, même à Indien. Bah ça, on a un Loufou, hein, bah Thaïlandais, bah Libanais, bah Pakistanais, bah ça, on a un Loufou, on a un Motou, bah ça, on a un partenaire Angola, ou bah ça, on a un Kounané via Angola pour écouter la Congo. Et puis na lufu wala batu futa duwa ni mungu pe ya muke, na magu ipeza wana, ezo uki na wala wapochi pe ya batu, ata duwa ni bache shee na buma, ezo wa mungu kina na mapochi ya zoe, na pochi ya Janet Kabila, soka benga za na posa mungu, abengi kuna poti lila na mungu, ezo kina wapochi ya batu. Yangu tuzumula wa mungu mzuzo retuwe na wakongo Brazzaville, basa 85 milyon de dola, uwe foki ni Rwanda, puwa finansi mekole, puwa finansi maupito na bangu kuna, na Rwanda, mwana nyoso wa randia nyeze mprime, kubana deze petili kolo azala ordinateur portable na kati ya klasi nae mena Kongo bana mususu kutu uba azala wa fonfo ya Kongo na bakaemba, na bavillage kuna na bamwaneditu, na wabuke mele baebi kutu ordinateur te ndenge nini zaraka, ndenge nini bambamaniaka ngo baebi ya ngote membongo ya Kongo, nyo suzuki ina Rwanda ya ngo bandeko, tofu ngula misu marche ya lufu wana eza marche mogo, ezo urandre su Kongo pauvre ya pauvre ya pauvre ya pauvre. Ok, matondo mingi mbuta, matondo mingi voma, toko mina suka, ya masolo na biso, oyo, opesinga itampu na kusolo na omuko na lelo, emo de la fin, oyo koyebisa bandeko na mukuse, ezali nini? Mo de la fin, na koyebisa batu nyoso, ba kombata, ba resista, toza la bomoko, ba renyo, oye ba kombata, ba resiko, mwosala ma sekre, eza malamu, toke barba ruande, ba koti tina kati ya komba. Bakola ba koti tina kati ya kumba bazo kolia mbongo. Et puis bandeko bazala Kishasa, bana Ista, bana ISA bofungula misu, na yesu la ISA deja nini Ista Gombe, endolo, nini zala deja si bateki yango, pase la Rwanda, balingi bateka nyonso na kongo basomba nyonso, balingi te bakongole batanga bazala maili. Basi bateki yango, bana mushetu, bo telema, bakongole to telema, to fungula misu, To bengana Rwanda, azonga isika ya uta, azonga siya uta, pote, pasi, koti makasi, to fungula misu, to telema, peple ne muta se liberaka, pouvoir eza la peple, to banga te, to telema, to bengana Kaname, azonga na Rwanda, azonga na Dar es Salaam, akine kukumba susu wa taxi na ye, akine kusara suni makaemu na hekuna, tuto tika na kimia, na mbuka na biso, tuzaba tuto kula na bulingo, tuvana na bomoko na biso, tuvana na biso mbuka suni na nkita, to vivre, to jouir na nkita ya mbuka na biso, matondo, zambe, hapa mbuka wa Kongole, sika na soba zali, wota hachuna susi ya mboka, pe nzambe hapa mbuka Kongo na biso kwenye liboso, na lubibu epira sukisi, matondo. Matondo mingi, matondo mbuta, tomula nimbala ya sima. Au revoir. Au revoir.
Matondo mingi na bino batu bo na bino ba ebo siri kolanda ngai bo siri kolanda mbuta na biso na manso oya siri koloba na bandi to sololi nyonso to bombi eloko moko te oyo ya ko corriger bino bozali wana to zali wana po na bino oya ko corriger bo corriger oya ko pesa moi conseil bo pesi vraiment matondo mingi na ndenge bo kolanda biso soki nzambe ya kolinga to continue ka kosolola na mbuta na biso masolo oyo etali mboka na biso vraiment botika la malamu mbote na Black Mombele Goliath tumulani mbala ya sima au revoir.